azalaki yo depuis kala nakobeta totole papa tozoyembela papa ata mo moki okabela biso bebe amelaka nini bebe amelaka nini bebe amelaka libele C'est quoi? C'est quoi ça? C'est quoi? Viens. C'est quoi? Papa. Hein? C'est les questions qu'on parle. Laisse même celui-ci. Je ne connais même pas ça là, Moussaloyo. Mais c'est monsieur, c'est un vagabond. Comment on a ça, Nan? Arrête, c'est mon père, toi. Papa. Ce monsieur, c'est un vagabond. Je vais te faire arrêter. Je vais appeler Gaston. Gaston va venir. Vagabond. Gaston. Gabi. Envoie. Yaka de l'on a connu un strayon, le con la fillesse. Oui, na kutambo le nikolo na ben. Yaka de ben Gaston. Akanga yo, attends de pas. Te laisse ici. Il cherche à me ridiculiser. Tu seras avec ma fille. Toi. Hein? Gaston. Gabi. Espèce de bolobo. Nalinga mwasi nanga makasi menga nayebi soki mosala nasalaka te lelo kutinga nzoka nde nabinisaka makutu na baba nzoka nde nabenaka miziki ya makutu na babalabala
aboyinga nakoko vivre te bapesa michuwa mbeli nakoko songa liwa wana te naye komikanga na kuwa Yankolo nabikisani nakanga makina minyololo kati na masudu lelo oyo ngolo nayo eyelinga inzambe nakangolani makila na Yesu Jamais na retire parole nakonyemela kuwa te nakokasoma liwa te oyo asalela tinga Alleluia Alleluia Nayonkolo Alleluia Nkolo nabikisani Alleluia Alleluia Nayonkolo Alleluia Nkolo nabikisani Isengo ya mokili solo ekangaki ngai miso nolala nga apongi pamba mwasi na nga azaki pardonne-moi maman pardonne-moi maman nakanisi soki mpo na bino oye awa. Pourquoi tu as fait ça? Pardonne-moi, maman. Ok, je te pardonne. Tu m'as choqué tellement. T'es mal de moi, je t'aime. Je t'aimais de toutes les façons que je t'ai vu dès le premier jour. Même si tu m'avais dit que tu es un porteur, j'allais t'aimer seulement comme ça. Mon problème, c'était de savoir qu'est-ce que tu fais dans la vie. Pourquoi caches-tu ton identité, chérie? Tu es un musicien? Oui, dis-moi, chérie, je suis un musicien. Mais la musique, la sorte que je fais, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Chérie, et l'on a bombé la kio. Fana yebisao que chérie, na beta la musique ya ba makutu. Ngoni musique na biso makutu, eza ne monter la musique ba wera na jibe, na fali na faire. Musique na biso ba makutu, eza la façon bon to tola ba na ba bar. Mais à part wana chérie, na remposa ma so moto, na comme un grand musicien à mboka oyo. Quand je suis dans la troussette. Baka na miss, akangi. Ah mais maman ici qu'on doit secret là-haut. Ma, c'est pas le tombeau là-haut. Wabio. Aïe. Ah. C'est quand on voit gâteau boy. Au gâteau on te comment combien un million. Ba gâteau chéri paysan. Quoi? C'est que le bébé bon ça yango. Toi. Toi tu fais de blagues comment? Ah, calme-toi. Sinon t'es dans le c'est créé à ma classe les Nzambe batelanga na mobali na ngai na pesio merci na ndenge okuti nsi biso lisusu touti na makambo me toye liboso na yo tika ete version oyo nazofongola nzambe ezala version ekoconvaincre mitema na biso mibale mpo toyeba ya solo ke wi na kati ya buku na yo eza na solution ya nyonso. Amen. Amen. Bon. Nzambe merci. Deutéronome chapitre 28, juste verset 1. Et le Biboui. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant tous ses commandements et à tout ce qui t'a prescrit, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité devant toute la terre. Tu connais la supériorité? Oui, je sais ça. Il y a des films où il y a ma classe, mais il y a Superman. Supériorité. Et là, ici, la supérieure, il y a nyons. Donc, les colos, il y a nyons.
so na comprendre bien nde nabetaka musique bongo naza likolo ba musicien nyonso soki mpe nabandaki kosala so mpe nabandaki kosala théâtre nanga nazala comédien aza likolo ba comédien nyonso soki nakangami na nzambe so mpe nakangami na bible oyo natongo nasa mapeka nakangami nanga yango oui mais kobosana te na kati a balobi si tu obéis okozwa nyonso ozoluka soki kaka otosi maloba ya nzambe donc okosanga lisusu te otriche te oyiba eloko ya motu te sala oyo nzambe alingaka nde okozwa oyo eza posa motema bebe na considere parole na yo motu kutaki epa nganga ayebisi ye chaque 3 heures kendaka na dali longola salite mela akepa zwi salite pa meliango eza na bato misu nganga ayebisa bango na groupe na yo travaillaka yaka bater yaka batrice abomi batrice na kati ya groupe na ye atosi mpe bongo azwi makila bato abomi bango atomami mpe ake likolo eza na bato misusu nganga ayebisa bango koma mwasi moninga mobali akoma mobali me bandima yango bamona mpe bonheur bonga nzambe abisinga makambo ya pete tosaye kaka nakomi nanga frère alléluia la supériorité alléluia